Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Babeti yo, ayi batindaki nga na Ayi batindi nga nazokisa yo. Eosake no nde nzoka aloba papa mwana asuka azala soda, soda na nga wana akangi moko na bango, abi yo nde olakisa bato nyonso oyo basimbani aza na pekre. Moto abeti nga azwi consigne ya likolo. Bango baa na capacité ya oloba na mwana ya Bandal tabe, mwana Bandal so asimbi nga nde basimbi nga, mwana oyo Sadam asimbi nga, mwana na Kev asimbi nga, eloko euti likolo. Nga na abanda lumwe, nga abengaki kaka warrior, tu vois. Donc ntango aye abotoli nga telefone, ane fatali abi o yo ozobota ye telefone boye nde lekeco abeti nga ku mobali mo te yango oyo, mobali mo te olingi obeta mwasi na ye. Oyebi mwana yango? Nayebi ye, nabengaki warrior. Omoni baattaque na ozwa eyelakisaka je porte quelque chose de bon. Oyo emanke bango. Oyo emanke bango, oyo bazwa susu te. Efanjo mpena na kini aéroport, bato baye Efanjo, actualité ya te. Eza nini yango? Awuti obeta 3 arena bwapamba, naota bino na misi bwapamba, boyeba il faut sentir pas que non, eloko ya makasi ekie. Omoni ka bakwisi na tiaka na mystique, nga agéra banzambe ya mboka oyo, nga na mvuluzi. Fally déjà po aloba 100 $ abimisa bilaso, opesa mbongo. Fally na abimisa mbongo na poche, apesa. Naoloba ngo na ndenge azalaka, c'est pas alinga yango te. Na Fally abimisa 3000, akontele yo boye boma crazy. Noche. Eh ouais. Namoni mama wana ya 55 ans, akoma na 25 ans, namoni na aéroport oyebisa bato nkombo na nga. Nga na bino suka na okango na baka ya na obeto na sinkini place oyaka na basalaki nga place oyaka nzoka na obeto mabe, mais faut na beto kaka ya kao na soki bitumba eza stratégie, bitumba ya tanka moke nde oloba obeta bato, nga na osigne yo nata so obeta mbala obe na minosi yanoka na bagarre po tellement na ridiculiser yo, otanga su kombo na nga ti so nakenda pa wata mpo nayebi ke alexi wecha oya te, nzoka oya te. Nani azwa neti loba na nga mpena neti Aidor aza moto awata akoma bota na générique na bango ya Afrique Elengi TV ezala na nzembo ya wata, mais likoya lokoso babosana place balia na kasa bakenda oyo. Nani akozwa bango mpa? Nani miseni akozwa bango? Ata mbeleke jazz ezwa bango te, batraître. Fally amemi nga poto, Fally alobisaka nga te. Nga banda Fally areproche nga, Fally alobisaka nga te. Ta na mabeli, Fally alobisaka nga te. Nga Fally alobisaka nga te, abenga nga même pas te. Bamemi nga poto, amama na moto aketu na Fally. So oso trahi kora, ata oza wana olobeleli oyo te. Nzoka lokola alobaka kaka ke non, ateka baseda bi bon bolamu, ça va, napesa ye bolamu, nafuta ye oyo asalaki. Mais alingaki kutu te. Fally apréféré mpo ngai ke nzoka alingaki te. Nga bapesi mot d'ordre nasala bachaîne nyonso te, moi te, bachaîne nyonso ase te kiti naki lokola bazali na 100 000 abonnés, akomi na 80. Bato bakendaki aéroport, Fally bozala na actualité ti balaba actualité ya te, nakangi actualité kaka bozwa te. Nzoka kutu kilo amama na kilo mama na moto apoise, moto malchance. Baomi bato nyonso baza wana, bamemeli ye mama na kilo. Nalobi kaka vérité, Fally aza na Kinshasa, bauti kozwa ye na aéroport. Nani alobeli yango na internet? Mutu te, eza na page moko te po batala. Nzoka atangisi, ayembisi bato nkombo ya mani te. Yango nde bato baotya mani ke batangaki nkombono kuna, yango nde bato baotya. Otanga nkombono pwani non? Yaya, otalama na internet, otanga. Obete po obeta ye soki te? Na obeta ye, funa bete ka po tosilana. Ya makasi obete. Ya na obeta nzoro ndima na obeta ye, obete. Banaki bana mokili mobimba, yo moto olukaka place ya kopema mpo ozwa repos na yo kitoko, tala place ya kopema yango oyo. Yango chez Vicky Lodge appartement. Awa okoya kaka na bilamba na yo ndenge kaka ozalaka. Nyonso okokuta yango awa. Bazali na ba appartement oyo ezali na 3 chambres, salon, cuisine, douche ya kitoko, pe bazali na ba appartement mosusu ya 2 chambres, salon, cuisine, service ekuba. Awa soki okoti chez Vicky Lodge appartement, okokuta ba mbetu ya kitoko nyekese nyekese. Tala kaka ndenge ezali na ba design na ya deux fois te. Ebongo kote ya ba salon VIP eye biso e pe salle à manger, ba split ya mobimba, c'est-à-dire que awa penza ovandi lokola na pole nord po malili ya kosakana te. Kote ya mayi, lala pongi ya ba bebe po mayi awa ekendaka te. Ebongo kote ya courant, zala penza na pongi, bazali na mobange na groupe electrogène oyo soki kaka courant ekeyi pan, courant eye pum, mbala moko groupe epeli, oza mobimba, okosentir yango kutu te. Okanisi esuki bongo? Tin, tin, tin. Awa chez Vicky Lodge appartement bazali pe lisusu na boîte de nuit ya kitoko. Adresse ezwami na avenue Lifuta numero 4, quartier Lagos, arrêt mosquée référence Plaza na commune ya Nsele. To pe okoki kobenga bango na ba numero ya telefone oyo. Awa chez Vicky Lodge appartement nyonso ezali ya bio. Voilà, bonjour, bonsoir na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit le moneke de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na ba abonnés tout bolinga émission na biso ba vérité awa na kati ya Congo Liziba TV. Il y a des gens botunaki nga Lekechu mikoto omona mani tete Lekechu il y a un problème ou quoi quoi lobi non non non. Et moi ba occupation ba boulot aussi ba tournage, ça veut dire que Leke TV tozongeli mwa ba boulot, il faut kolandela, tozala mpe concentré mpona kotala makambo ezokende, grâce ya baye banso balingaka biso, grâce ya chaîne na biso ya Congo Liziba, grâce ya ba partenaires lokola FBT Misala nde aussi que maman Nathalie Fikipo motema papa Paul Fikipo napesi yo mbote, ya Gisèle Tati maman Versace motema Prince Jiclo Winner na Londres ya pas deux, ya Gisèle Tati motema Prince Jiclo Winner napesi yo mbote. Pesa nzambe ya baye nyonso bolingaka Kevin Panda Leketchou, vie na nga si ya Molex Aigle Noir, aussi ya mon boss le patron le jeune le millionnaire futur sénateur le boss Simon Ikamba, je te salue. Abi petit béton, petit béton napesi yo mbote, aussi que ya Jimmy Belau napesi yo mbote olinga Leketchou. Toza ne lelo Manike de John, babengi nga Leketchou, Manike azolela, babengi ngai Leketchou y a un problème, Leketchou ya quoi ya quoi ya quoi. Yango moni ke nalingaka likambo na source, na benge ye moko. Namoni Manike na ba blessure, bato bazoloba ke Manike akosi, abundaki nde na R9, alinga créer buzz boye boye. Yango alingaki toya na biso moko tosula, o expliquer biso na makambo nini ezolekela sur Manike pour l'instant. Pabi oza menance, olelaki mpenza. Bonjour Manike. Bonjour Leketchou. Nakoki na mobali na nga te, mobali na nga abetaka nga te, alingaka nga mingi. Mobali na nga abetaka nga te. Bako incluse ba image naza nango na telephone, na nde babambaki nga ba milangi, na nde babombaki nga. Mobali na nga kutu babetamaki koleka nga. Ye nde babetaki koleka nga. Les images sont là. Te yango na eleka ba image. Ba image eza wana. Les images sont là. Yango déjà to ba lakisa yango. Ça. Les images sont là. Kana fiye yo. Wana babetaki ye. Ba défendre nga ye. Ya kata ye mwana bato babeti ba bruit. Je crois bomona image nde ezoleka natia déjà. Ebandeli ndo ndeni ezalaki nde expliquer biso. Na banda naosolola na Levi Pai. Namonaka mwana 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 wana nabengaki Warrior. Nayeba même pas ke kombo ezalaka kombo moko boye. Nga abengaki kaka Warrior. Tu vois? Donc tango aye abotoli nga téléphone. Ana fatala bi oh. Yo zo botoli téléphone boye nde. Leketchou abeti nga coup. Mobali moko te aoli yango. Mobali moko te aolingo beta mwasi na ye. Oyebi mwana ngo. Ona yebi ye na bengaki Warrior. Ozomona? Tango abeti ngai coup, R9 ayebisi obeti mwasi na nga mpona nini? Nde abandi kobeta ye. Wana deja téléphone na ye eza na poche. Tango R9 abambi ye, abeti ye morote akwei na se, ba camarades nde bazalaki na ngambu 4, bakatisi baye kobeta R9, nde ayebisi ye Manike kima kende obatama. R9 ayebisi ye Eh, kima. Ya tikala. Ya tikala. Babambi ye na ba briques. Ce qui m'etonne, mwana moko na banda aza na sika, aza na parquet. Ye alobaki batindi ngai nabeta yo. Omoni nga nde nafandi awa eza banda lungwa. Ngobila Kipula eza Bandalungwa, moto akobangisa nga aza te. Eloko nako regretter eza kaka naza na niongo ya nani? Toloba nao problème yango ya nini? Po mosusu pe abengaki nga abi na nga abi naoya kokangisa yo naoteka biloko na yo nionso ya ndaku po nakangisa yo. Natuni problème na bino eza nini? Moi je m'etonne na omona batu oyo bayebisi bango que non allez soutenir d'autres artistes, vous etes des anti-valeurs yaya eeh ba mbwa. Ba mbwa. Chacun a sa façon de concevoir les choses. Nga na Manike nayebi ba valeurs na nga. Soki namoni que mutu a traiter nga bien te tant que na volontaire, ye ako traiter nga bien te po nga na volontaire. Tango ye a traiter nga bien te, je vais partir. Mais nakozala na plateau na nga te nafinga ye parce que c'est pas important. Les consequences corrigent mieux que les conseils. Batu bakendaki aeroport, il fallait bozala na actualite ti. Balaba, actualite eya te. Nakangi actualite kaka boye. Bozwa te. Babeti yo, ayi batindaki nga na. Ayi batindi nga nazokisa yo. Eyosala que non. Nde nzoka aloba papa mwana ya suka azala soda, soda na nga wana akangi moko na bango abi yo nde olakisa batu nionso oyo basimba te. Aza na degree. Tala bakangi ye eloko ya liboso alobi nini? Pe ba video ba panzi ndaku na yo ozalaki wana ezalaki wapi? Dans place ba bombaki nga ba panzi ndaku ya batu donc nga mutu faut na futa biloko wana batu ba bombi nga ba koti ba landi nga ti na kati ya salon ya batu ba panzi biloko ya batu. Ba beta yo po osali ndeti eloko te je te jure eloko te. Epuis eloko esali nga pasi batu ba menace nga ba wana. Bato misusu. Bato ba menace nga mwana mwana wana mwana wana Kev na kanisi ye mwana ndenge pe ayaka yo aussi. Eza pe na emission moko te ofingi artiste. Elo te eza te eloko te leketchou elo te. Triste esala pasi. Elo te. Nakutanaki na Janvier na Bakayawu. Naokende pa dada Mundos. Boss abengi nga nake pa dada na pe na Janvier na ba nzela wana. Natelemisa Janvier nga Janvier ofinga nga ngai. Na papola Janvier ya je kutu te. Na yo otalaka nga bi te. Omoni yo natiki yo parce que yo batindaka yo. Mais yebisa moto atindaka yo mokolo nakutana nayo. Wana eza revanche te yango ba trique yo te basala ke yo obetaki janvier bango pe baya basala mua desart moko boye. Te mutu abeti nga azui consigne ya likolo. Bango baza na capacite ya koloba na mwana ya bandal te abeti. Mwana bandal soki asimbi nga nde basimbi nga eh mwana oyo Sadam asimbi nga mwana na Kev asimbi nga eloko ewuti likolo. Nga na banda longwa. Nga na banda. Esi opanzanaki elongi manike otiki bana na yo ozoki. Siko ce que je me demande eza nini? Tokoloba ba fan mais ba fan bolingi nini? Bo condamnaki nga naya nga moko nake nga moko. Botia image oyo nga nafingi Fally pona kosala yango te c'est pas de mon genre. Nga alobela Fally na plateau nafinga ye te batu afinga batu bafingaka ye amema bango poto baya. Nga ndjora afinga Fally na janvier nakenda na ndjora poto na novembre. Aloba wata lee alongwe na wata lee alobi eh aluka abimisa pe batu yaya yoka soni l'habit ne change pas le moine quand tu as insulte tu vas insulter bofinga na bino kala tein po ata boke aeroport wana boyebi makambo bosala ba voice eza bao declare bao senga mbongo. Mais ba bijoux wana ba bi l'artiste apesi bango ba mbongo nde toyebi njoka azui 3000 janvier 1500 ba nde batu bazui penza mbongo genre nande vraiment ba bi bazui penza. Bino boza na système ya maturité fally bino fally akaba mbongo yo songa fally abisi mbongo ya kusha kabeli pas de son genre on va dire des choses quelqu'un qui fait régulièrement Yo osala eloko obobi ke moto wana asala yango te. Fally dejà po aloba 100 dollars abimisa bilaso pesa mbongo Fally na abimisa mbongo na poche apesa. Na oloba ngo na ndenge azalaka c'est pas alinga yango te. Na Fally abimisa 3000 a comptele yo boye liboma. Crazy. Chai noche. Eh ouais. Oh. Wa maboma eh. Abimisi mbongo aye abandi okaba boye, eya genre na ye te. D'ailleurs apesa bato mbongo na maboko na ye te. Il faut atimbe pa moto. Nga Fally apenga 3000 $ na maboko ne. Na maboko ne. Moto mosusu moto ayela. Mais azalaka na liboke ya mbongo place tofanda na studio boye. Mabi na nga bilobi ba otindelo mbongo. Il donne pas son argent directement comme. Il a ses principes. Abana ngo na ye. Abana ngo na ye. Abana ngo pe na bango. Voilà, on est avec Manike de John, yango tozoloba mpo na makambo oyo ezosala mpenza bien te, ezosala mpenza kitoko te. Lelo ozalaki eza mama ya bana, lelo toyebi te, il faut oéviter kobaka makambo ya Fally to je sais pas, est-ce bandi bandi koloba bacritique tomoni oloba eze naloba makambo na bango mosusu. Namoni mama wana ya 55 ans akoma na 25 ans, namoni na aéroport oyebisa bato nkombo na nga. Nga na bino suka na kango na baka ya na obeto na sinkini place oyaka na basala singa place oyaka njoka na obeto mabe, mais faut na beto ka ya kao na soki bitumba eza stratégie, bitumba ya tanka moke nde oloba obeta bato, nga na osigne yo nata so obeta mbala obe na minosi ya noka na bagarre po tellement na ridiculiser yo otanga suko mona nga ti. So nakamwe makambo nde ya antivaleur, babengi bango ba antivaleur, baza eloko te, balobelaka artiste te. Tomoni presque bango tu wana bake koyamba artiste, eza nani azwa bango? Po toyebi ke lelo artiste makambo wana asala yango te, basali yango mpo nini? Nani azwa bango? Na manque ya actualité quoi. So nakenda pa wata mpo nayebi ke Alexis Wecha oya te, nzo oya te, nani azwa neti loba nanga mpena neti Aidor aza moto awata akoma bota na générique na bango ya Afrique Elengi TV ezala na nzembo ya wata, mais likoya lokoso babosana place balia na kasa bakenda. Oh, nani akozwa bango? Bango mpa nani miseni akozwa bango? Ata mbeleke jazz ezwa bango te, batraitre bazwa bango te, baokanga babengani bango me baokangama kaka. Ayebaki sikoyo kena so nabengani bango bakokende sikoyo, ntango abengani acomprendre te ke général ake mpo nayebi kenga na kozwa place, mais bango te, bakozwa bango te. Les infidèles, on les prend pas, on ne prend pas les infidèles. Bazwaka bato oyo baza fidèle na motu. Mutu moto Alexis otina akozwa na kufa baza azwa ye te. Moni lelo bazalaki esengo, artiste azofula, abeli bakomoni bango nyonso esengo. Oza na regret te? Naza na regret ya nini? Naza na regret Fally abwakanga nga na yeba Fally banda quartier la te, kaka nakutana na Fally, nazwaka lwa mona bino akanga na Fally photo te. Nga Fally akanga nanga photo, amemanga na makolo oyo asalela bango te. Nzoka ayamba ya tindika ye, aboya simba ye. Ezaka nini? Aboya simba ye. Eloko wana mpe balobango. Alakisaki nalingako te, so alingaki ainvite na restaurant balia ensemble. Ya mama na moto aketu, mama na moto arando, osalema boso osalema. Nga akenda répétition, Fally, Fally ne m'a pas causé, il a causé avec Prince, il m'a pas causé. Fally amemi nga poto, Fally alobisaka nga te. Nga banda Fally areproche nga, Fally alobisaka nga te, ta na mabeli Fally alobisaka nga te. Nga Fally alobisaka nga te, abenga nga même pas na te, bamemi nga poto. Amama na moto aketu na Fally so oso trahi Kora ata oza wana olobeleli oyo te. Nzoka lokola alobaka kaka ke non ateka baseda bi bon bolamu, ça va, napesa ye bolamu, nafuta ye oyo asalaki, mais alingaki kutu te. Fally apréféré mpo nga ke nzoka alingaki te. Oyebaki nzoka adéstabilisa Fally na début ya carrière na ye. Fally bololo oyebi ndenge nini créa mama na déstabilisation mpe Fally azali makasi na ye mpe akoya nzoka adéstabilise nde taka série wana émission kofuta 100, nzoka akofuta ba 100 $ osala émission critique Fally tokanisi elongwani na motema ala motema baa basi elongwa te, elongwa ye te. Ti aza na elongo. Tosola pembe alingaki te, alingaki te, alingaka nzoka ata otika mpe olingaki. Malgré tout osala wana. Alingaki te, alingaki te. Il sait que cette dame voulait me détruire na début ya carrière na tant que ntango nazalaki nano espoir te, ntango nazalaki fort te, mais mwasi oyo adétruisanga. Alors pourquoi elle est venue pour ndenge eza wana? Ofali ndenge eza wana, ata mpe ovoyage ebele, eloko te, po tozeli, mais aopesi makambo. Nga bapesi mot d'ordre, nasala bachaîne nyonso te. Moi te, bachaîne nyonso ase te kiti naki lokamba bazali na 100 000 abonaki na 80. Nga akendaka na makambo malemi malemi, mpe mpe na tya akende eteya nga mpe makambo bango te. Nga naa nango moni wana eza yanga. So il kaka na ozala na kiti nde bato batalo te, bakoma oluka esika eleketu. Nasali émission epa na yo 2 jours, nabeti 80 000. Ata garçon alobaka, garçon na bino alobaka kuna epa moto abova, epa Ferre, amini ebele lokola classement ya baivoirien na kane akokobeta. Bavinga abetaka te, tota chaîne bata baémission nga nasali, ta baémission bango basali, bakoka te. Yanga aza na ya awa. Pourquoi bazwaki idée wana, baluka basilisa yo, oleka baémission te, mpe bachaîne bazwi, bafutaka bango? La bénédiction de l'Éternel ne se fait suivre d'aucun chagrin. Elanga mpenza. Bapesi na baprêtre ordre, bapesaka mbongo te, prince na part. Nga sikoyo komonaka mani te po détruire ngo, faut bavaleur ya zelo, po compte mabele, po zelo bakonta yango te, mpona botama na babala komona ngai oyo eza yanga. Sikoyo bato tu sikoyo babone to baolukaka mani te. Osala émission ngai na awa, omonaka journée moko 50 ya bato baotala omani te. Moto aoloba nga kosala émission te na bazuka kamera, natika bo na likambo nabeta 20 000, nalobi eloko yanga, nayebi nani naza. Mais nani yo oza meti valeur yango, bayebaki yango te. Mais moi, je m'en bats les couilles. Biso nango te, valeur na bayebi yango, baotinda bato baatake yango eke valeur na bayebi yango. Nati lokola abeti bon, na nakoki nati lokolo, nati lokola asataka na kofi, nasala ye plaisir, natia kaka oloba ye mo aloba na Paris, abi eyo amisi tobi oyo atakanga mabe, guerre ya makasi. Guerre ezoya, c'est la première fois Fally abeta mani te. Bato balinga bagolo basimba yo te, baspiritas. Te, bagolo babeta, bagolo babunisanga trop. Ah. Trop, trop, trop. Bango kokoloba te, bango kokoloba te, babunisanga trop. Mais te, sikoyo mpasi eza yo bisika yo outi. Esalinga mpasi parce que mot d'ordre ezowuta place moko boye. Soki okutani na mani te, comment bana na bayaka nzela onga aleka se mot d'ordre eza na mot d'ordre wana, baopesa ngo poani. Nga aza volontaire, naloba te, na importance te. Omoni baattaque na ozwa, eyelakisaka je porte quelque chose de bon. Ah oui. Oyo emanke bango. Oyo emanke bango, oyo bazwa susu te. Ah oui. Ya Fally aya na kini, actualité ya te. Fally auti obeta 3 arena makisi na Kinshasa, actualité ya te, eza te. Jojo eh. Eya te, naoloba clair, naosola pembe. Fally ayaki, baki oya bato. Asala yango te na kambo. Omoni aéroport wana, eso de John ayaki, mais na minute oyo internet na ngai nakanga yango boye, nana na maboko, motu nyonso, page nyonso bafally aye, batie na page. So otyeka ateme, navandi kaka, bomoni nde baataki zoko mabiala, ozela nasala live, Marilo Mwaka baozela nasala live, batia na bapage, naoboma actualité wana. Lelo mpo nasala live, tous les pages baolobela nga parce que eza nga. Bakendaki aéroport wapi? Bango ata na ndombolino batie bango. So pourquoi esala artiste bongo, babiloko ezolobama te? Nga nde makambo, ngai nde nga général, nake na makambo, nake nango. Efanjo mpena na kini aéroport, bato baye efanjo, actualité ya te. Eza nini yango? Awuti obeta 3 arena, bwapamba naota bino na miso, bwapamba boyeba. Il faut sentir pas que non, eloko ya makasi eke. Omoni ka bakwisi na tiaka na mystique, nga agéra banzambe ya mboka oyo. Nga na mvuluzi, nga nayebi mengu mengu, yoyebi mengu, yosola na mengu mengu. Actualité eza te. Mpona oloba bisimbi, ale bosimbi, botelema, ale bolobela ndatatatata, ayaki esalaki eloko te, baza te. Nzoka kutu kilo amama na kilo, mama na moto apoise, moto ya malchance. Baomi bato nyonso baza wana, bamemeli ye mama na kilo. Nalobi ka vérité, Fally aza na Kinshasa, bauti kozwa ye na aéroport. Nani alobeli yango na internet? Mutu te, eza na page moko te. Po batala Njora. Njora atangisi, ayembisi bato nkombo ya Manike. Yango nde bato baotya Manike, batangaki nkombo no kuna. Yango nde bato baotya. Otanga nkombo no pwani non? Yaya, otalama na internet, otanga. Obete po obeta ye soki te. Eh, na obeta ye, funa bete ka po tosilana. Na makasi obete. Ya na obeta Njora, ondima na obeta ye, na obeta ye. Il faut sikoyo ntango yo mo artiste ofandi bi soda ake moi, Fally asala succès ye moko. Mais nga ntango naya na s'imposa, nga naya natindika bato na internet, nafandi na s'impose, nabi te clash oyo naokende yango yaki bien te. Allez, tout le monde na rang, nasimbi fimbu, so omeki na beti, so omeki na beti. Nasala guerre na motu tu na ntango bato nyonso nalonga bango, nafanda général. Oyebi ke Fally auti obeta 3 Arena. Fally ndenge akitaki wana, na miniti oyo actualité ndenge ezala mpena ye, mais tellement amemi bato ya kilo, bato ya poisse, bato ya malchance, bamemeli ye mama na malchance. Parce que pourquoi mambo ya artiste aosala ndeti 3 Arena nde olobi ebetami sans ampleur? Te, Arena eza na ampleur. Ndenge nini baobeta Arena, eza na fu moko aofunga bavagin ya bafinga ya mwasi te. Nzoto ya mwasi, mwasi akofunga nzoto ya mwasi te po ye moko kaka nango. Omoni nga nde nafandi boye, nga Manike Leketchou, nalingaka Koffi te. Olinga nani? Nalingaka te Koffi Olomide, nalingaka te. Na permettre te badénigre nde badénigra ye. Eza te ke mobali so alongoli yo pantalon, il faut détailler sexe na ye. Est ce bolanda balive ya Jael? Bolanda te, kaka odénigre sexe ne etengama baronio na ye elemba. Tala niveau ya insanité, c'est sale. Alobi na ye ngai akata biloko wana, so akati te na okende yo interpele nga na ntango nayebi chasa bainterpele nga. Bon, atikeli bino yala bunda guerre aya etina nga napesa ye consigne na Paris: ozwa mokanda te mona pa ke na mairie nyonso, ozwa mokanda te, ozwa te. Oza maître te? Azwa te. Bakenda poto na 1981, ozwa te. Bana na biso ba bafrançais, mondele ayokela mwana na ye, azwa te. Ba video no nyonso eza na mairie ya France. Elle incite les gens, aza danger. Kala te baobwaka mpo bato ya Londres mpe balingi ye te, baboyi na Londres mpo babiso ake bapoignarde ye, moto atelengana. Mais ex victime préféraki la fille, préféré Jael azala na bango ke yo tozomona yo. Mais yaya, est ce que nga moto abengana nga na ex victime? Nakenda mpo na signe ya respect ya vie na nga. Mpo ozosentir ozalaki na culpabilité moko, oza à l'aise te. Mokolo tata mwasi na ngai atala live ya mwana mwasi wana, abeta mesa, abi pas jusque là yanga na niesa mbongo te, esimba te. Tata mwasi aza présidente ya bafemme journaliste nyonso ya mboka, esimba te. Tofinga nyonso insanité te, esimba te. Éducation, omoni, éducation ezojoue rôle na makambo oyo. L'éducation, qui vous soutenez, celui que vous soutenez, yo moye tosepela te. Ye moko azoseka mbala nyonso tokangi kasi na comprendre ke Fatshi atalaka nga. Ntango nabima boloko, nga bifati président bavoi baa na boloko, libération euti osalama ana, esalama te na Kongo. Fatshi abimisi bato ebele, abimisa 40 000 prisonniers. Na comprendre eh ayoki. Alors ntango bato ya ndenge wana baotalanga nga, azwaka mpena baappel: "Allo, c'est Maniké. Ah là, vraiment, tu avais mal parlé. En tout cas, tu es une femme forte. Continue comme ça. En tout cas, vraiment, tu es aimé, mais arrange ça." Oloba to comprendre kaka moto abengi eza grand prêtre. Parce que na makambo oyo nde ezokende lelo, menace obi menace, pourquoi pas Manike oevite nde oevite no kombo l'artiste oyo bake aza yaya na yo mpe ndeko na yo, aza yaya moko te, leki pa na yo. C'est faiblesse otinanga na faiblesse wana, nakomona Amanike soki obunda eti so nazwi yo te charnellement, nazwa te. Ntango obunda bitumba, ekoyeba obunda, oyebi te obunda na nani, parce que moto abundisi nayebi état d'esprit na ta mosusu, ye alala nga na butu na pumba te. Tokende nango mpena bongo po tobanda osola sikoyo bien. Ntango yo omoni nga mpena tile, ntango nasala nga nasali succès nyonso tu na kati ya kiboba, na melaka plan, natiki omela plan, nake Dubai, nake poto, est ce nani état d'esprit ya bien? To makambo nasala mpona voyage, to makambo nasala mpona zwa succès, bango te kokembeka. Nakoprotéger Jonathan na lere afingaka mama nayesa bana na nganga, bifinga mama na yo na oyoka mpasi ya motolu. Kofinga mama ya moninga te mpo akokango na motema, aobomo na pasi te, aolia yo pete. Na mama na mwasi, mwana mwana abotama na mwasi. Moni Nzambe, Nzambe azala juste. So nake na bimwana na ataka ye, aza mwasi, amela mabele lokola nga nde na mesaba ya na accuse, nateki ye, na obomise. Banzambe babomaka bato. Nga mwana, bana nga bamankaka bamama baninga te. Ntango osimi nga, il faut oza na force spirituelle ya makasi. Oza na mabele ya nkongo na obengelo bisimbi tu. Tu l'as mérité. Moi, je te connais pas, napesaka yo mbongo, nayebi ke wa warrior. Ntango osimbi nga, na raison, ntango natombo liboko likolo na bi mvuluzi ya kanda ndombe, kimbangu tala, tinda bisimbi. Bazali na boule. Yaya baoya. Bazali na boule ozonga. Yaya kozonga eza te, kokende mpe eza te. Kozonga eza te, kokende eza te. Il nous a dit d'aller soutenir d'autres artistes. Il a dit que non, je n'ai plus besoin de vos services. Il nous a chassés. Wana baokenda yaya akomisa mbongo, apesa bango, tabengana ye déjà. Bato babengani, ese bakopesa bango ta dio, babengana ye bino, abengana biso. Bato baotuna nga bibi, pourquoi Manike alobaka toujours baterme oyo? Bapoto oyo bokendelaki, ebele balukeli na nzela ya mabe, bakotaki bikotakota, basalaki baécartation ya ndenge na ndenge. Est ce que eza censé biloko wana earrivaka mpe na monde? Nalobaka oyo Nzambe alakisaka nga. Nayebi oyo asala boye, oyo asala boye, oyo asala boye, oyo asala. Bato ebele wana baye na poto mpo bazangi esika bavanda, oyebi yango. Babengani, balali na bandako bakata. Oke poto olali ndako, olali na di ndako. Nga moto aya otikanga na aéroport, tante na nga. Un jour alali epa ndeko na mwasi. Bibi abenganaki, abenganaki ye, abenganaki ye. Na suka keno ala pa fille moko boye na Paris, abenganaki ye, abenganaki mwana mama, abenganaki ye na ndako na koza babeti, abenganaki. Est-ce que na age osala makambo wana, osalanga ya bien? Ntango afanda epa Bibi, afilma ndako ya Bibi, eza chambre oyo Bibi anola, eza na chambre. Peut-être j'ai des images chez nous, dans ma chambre, na salon na biso. Na moni yango, photo ya papa na nga oyo, tante na chez nous. Po ntango tosola yango na ndenge moko boye, eke bien te. Artiste aye so boya na moto na minute oyo bokangi actualité, artiste ebwana actualité te. Mama. Balobelaka baartiste mosusu. Mama na bes eza mama. Omoni nga na se sentir humilié ata epa touti trois arena, mais Fanjo mpena ye kini baki ozwa na aéroport, aa na actualité te. Namoni match elali. Bato ya poisse baza ebele wana. Ah, bato ya kibe. Merci ya Kongo Liziba. C'est bon, toboya ebala nsima. Bye bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.